Balobi na yo ke na semaine moko nga bana kosala mu violer bango 4 fois 4 fois, voire 5 fois 4 fois, c'est-à-dire entre 16 et 20 fois na semaine moko. Un homme marié aza mpe na baconseil. Nakende mpe poto, nasala bastudio babongo boyokana na baboro ezanga na bamoment nde nasala yango. Le toke na batourne. Nzambe na yo azali Nzambe créateur na yo ali na bana. Oloba: "Dieu est bon, Dieu est bon." Bamonaka bongo: "Dieu est bon, Dieu est bon." Balobi na yo ke nazwa 8 ans, mais Dieu est bon kaka. Donc bango tu balobi Kofi ake asalaka biso mabe 4 fois, 5 fois par semaine na moko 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 moko. Mais curieusement, moko te abetela lisolo epa moninga. Sikoyo babengi nga, juge atuni nga: "Oki nde bafille oyo balobi, olobi nini?" Abi: "Madame, nasouhaitaki otuna nanu bango nani asi ayebisa na motu abeta lisolo nde naza bato viole nga. Moko te ayebisa motu moko te, même pas bango 4. Baza kovanda na pièce moko, bango 4 bazalaka tout le temps ensemble, balambaka ensemble. S'il vous plaît, bolanda nanu makambo moko. Natuni su question bongo: nani asamona ke ele mosusu Kofi azokende na master na yeki, basali ye bobani? Oyo asamona, moko mpe te amona. Bozo comprendre nga bien? C'est-à-dire bato bavandaka ensemble, bazali kolem studio moko boye, bavandaka ensemble, moko te abetela moninga ke talanga bauti osala nga boye. Alobi na rien. Merci madame, yo oza mwasi. O juge yango aki mwasi, nayoki nde bafille balobi, c'est-à-dire congofrance.com. Bata bapeti na nga Ramsès que je salue, bango tu nakutana bango so bato balonde ngai Kofi Olomide. Mais ata o ndeko ndenge nini boye, ntango batuna nde kaka papa Ken atuni nga, ata moko te ti lelo oya. Donc maintenant soki baoregle, basala badélégation nde tozokaka na baréunion. Nga na kozalaka nazotala na bémission na bino. Soki esili, tokoma beta nga pene na ebetika na cadre wana. Voilà, mais deuxième question na ngai ezali: toyebi ke Kofi Olomide azalaki na baproblème moko très sérieux, mais ces derniers temps na tournée no tobanda sentir toujours bavideo na oyo ozalaki toujours na esengo, attitude ya moto azozela. Naye na problème très sérieux. Oui. Ndenge nini? Na niveau ya Europe. Problème nini? Problème moto oyebi ya badanseuse oyo. Ah te, comme le kutene, pardon, kimi. Keri Techin. Keri, ntango oyebi kosali te eke oza na Nzambe na yo azali Nzambe créateur na yo ali na bana. Oloba: "Dieu est bon, Dieu est bon." Bamonaka bongo: "Dieu est bon, Dieu est bon." Balobi na yo ke nazwa 8 ans, mais Dieu est bon kaka. Alakisi nga ke regard na ye ekitaka, ekitaka, regard na ye ekitaka nga te. Atala petit na nga wana, petit na nga wana nde naza kolobisa seki nde alobi pas seki ye mpenza. Donc c'est-à-dire regard ezalaka sur ngai, po soki ezalaka ye te na Congo obi nakoma mpe na bulu, nalonga moko na change banini, makambo ebele na lelo. Nakoma mpe na bulu na moma moko boye, nanga nasala baperte moko osakana te. Bato na bato abeni wana amonaka na bango te, mais niveau baozalaka nabetela bango ta mwa bor moko monanga asala suka na erreur. Balinganga na niveau moko, donc nayebi te. Et depuis 40 ans, j'espère mpena bastar pena ebele baolinga bango ta 25 ans, baolinga bango kaka. Sadi so babeti bato batondi kaka, babeti bato batondi. Nabeta na Togo, sadi bomona baimage, bato batonda ngai. Mais ngai ya teke nouvellement quoi. Donc depuis Mobaya, depuis avant yo botama ti ces années-ci, donc depuis ces années-là ti ces années-ci. Voilà. Tala ayesa olata bleu blanc ndenge baka ete wana, ngai baka ere wana déjà nayaki déjà. Donc j'ai pas compris. Oui, même Kapache, même Kapache et la gracieuse grâce. Bonsoir, mon père Mokonzi. Journaliste nini? Yo oza journaliste? Ngai natelema wa. Merci. Okangi mwinda. Nakangi mwinda. Ngai naza artiste comédien, pasteur Lite ya Kanda, collègue mpe ya baken na niveau ya baanalyse ya baactualité, soki actualité ye. Baanalyse wana botia kombataka bacommentaire. Bacommentaire, tolandaka nde Mopao alobi. Boza obligé te. Merci Mopao. D'abord nasepeli na akei na yo, ndenge oyambi ngai, grâce ya Kofi Olomide. Nazalaka claire na parole na ngai. Grâce ya Kofi Olomide, lelo namoni Mont Fleury, nayokaka Mont Fleury na sango. Limbisa ngai. Nga olimbiso te, pose ngaka question. Nazopose question. Pose ngaka question, pardon, pardon. Grâce ya Kofi. Papa, pose nga question, s'il vous plaît, vraiment. Merci. Olobango ntaka na partie après. Ok. S'il vous plaît. C'est-à-dire ntango Kofi Olomide akwelaki baproblème, ngai mpe nazalaki na prison. Balobi moto ona na mema. Ntango mama akufaki? Te, ntango baproblème euti kokomela yo na Poto, baboyi concert ebeta. Mais problème ya solo, nazwaki mama nanga akufi, papa akufi, oyaki mpe te. Olinga oyeba Mont Fleury wana? Bon, nayebaki moto akomema ngai te. Ah. Soki nazalaki na moto. Nana mema lelo? Lelo moto amemi ngai, Aisha Okoko. Aisha. Eh, mama Cynthia Kapashi. Sol Tabule, ata yo moko mpenza. Ye moto amemi ngai. Mema ete matanga mama, namonaki mo ozalaki. Nalela mpe na bémission mpo na yango. Merci. Nazokende, ngai naza journaliste te, naza pena na question te. Mais école oyo namoni Kofi, nyonso oyo ya vivre mpo na ngai, nabengi yango eza école. Nasepeli na ngai nayekola kozala Kofi na vie na ngai, mpo soki baproblème ye, nakoyeba ndenge nini ya kose maîtriser, parce que ngai bana nazala bebe, nakuta Kofi, nakoli, namoni Kofi na oyo naye lisusu kovivre na baproblème oyo akutani nango na vie. Lelo papa, ngai naye kopesa yo bafélicitation. Merci. Nauti mosika na niveau ya Kingasani ya suka, esika yo omataka pepo mpo yo okende na mikili ya Poto. Na ye awa mpo napesa yo bafélicitation. Oza mobali, zala toujours makasi. Félicitation mpo na miziki na yo, tobanda koyoka yango kala. Nga naza amoureux ya likaku. Et puis nakobakisa boye, makambo oyo okutani nango. Alembe mama. Merci beaucoup. Makambo okutani nango, nga nakanisaki tozomona bamusicien ebele lelo bazoyemba na présent. Nyonso okutani nango, so oyemba yango déjà na le passé, obandaki kopréparer déjà futur na yo, c'est-à-dire oyemba makambo kala. Papa. Bolimbisa ngai vraiment. Mwa dose dimi na ndenge mabe te. Nyonso oyo oyemba kala. Voilà, volume bien. Namoni yango lelo, c'est-à-dire on dirait oyebaki nyonso oyo ekokomelo na vie. Lelo nabakiseli yo, oza prophète ya vie na yo. Oh là, merci vraiment. Oza prophète ya vie na yo. Merci beaucoup. Nzambe amemo lisu mosika, okende liboso. Malgré temps eza te, nangaki nayemba mpe mwa nzembo ya likaku likolo ya nzete oyo nalulela Kofi vie mobimba. Likaku likolo ya nzete, bakosalelaka ye mosaka te soki nano ozwi ye te. Mopao, félicitation. Merci beaucoup. Omoni partie oyo, o partie ya soleil. Na suka nde nga siko nazwi mwa ndambo na koti. Merci. So ekomi bato. Bonsoir Koffi Olomide. Bonsoir. Martin Engi, Elengi ya Congo TV. Oyo Pichu Mangaya. Non, la mignonne, Glody Diasuka. Ah, Glody, talaka lino. Asiliki ya loko otangi kombo na ye te. On a ototanga. Otanga ya Bakali Clebo. Glody Diasuka. Merci Koffi Olomide. Ndenge opesi biso temps mpo totuna mwa mituna. Question na ngai liboso ezali: Koffi Olomide, bandeko no baartiste musicien mpe bazwaka baproblème, mais oyo ya yo Koffi Olomide, baproblème elekaka trop, elekaka mingi na nkombo na yo. Eza mpo bakoselako makambo, ozalaka innocent, ou bien eza mpo yo moko moto olinga yango? Bon. Mpona répondre na première partie na yo, baproblème nyonso tu nakuta nango eza ya ndenge moko te. Oyo ekozala te osynthétise yango bongo, osimplifie kaka, oloba non, c'est-à-dire so olobi au cas par cas, likambo tel, likambo tel, likambo tel, nango eyanola. Mais so olobi kaka moko mpona nyonso wana, esimba te. Nyonso ça dépend ya likambo na likambo na likambo nango. Voilà, Koffi Olomide, donc répondre ngai. Alors deuxième question na nga na otuna, nalandaki émission moko osalaki na baprince Bakali na Mathieu Bonche. Donc olobaki problème moko mpona Werrason, mpona nombre de personnes oyo alekisaki mpona kosenga visa. Olobi ezalaka bongo te, bagaz oyo ebetamaki na niveau ya ambassade, osepelaki nango te quand même. Mais lelo oyo, Koffi Olomide, yo mpo beti concert te, nayebi te par rapport ya bana Wenge mpe basepelaki te na makambo olobaki na Werrason, mais bakanisaki mpe lelo kobeta concert. Papa, mais, après wana batunanga ja likambo oyo, nalobaki ok, nga alobi mabe, naza na tort. Nalingi nayoka motu moko aleka na TV na émission, aloba oui, kokende kosala mwa mobulu na baambassade mpona visa eza bien. C'était simple. Nabaki nalingi motu moko alakisanga ke nga nayi na tort. Ntango nga nalobaki en tant que yaya, en tant que moto ya mwa expérience, en tant que moto ya mwa sagesse, nabaki ke kokende osenga visa bongo ebimisa neti mwa mobulu ti ekóma ke balacrymogène bongo, no bapompe bato nini, eza bien te. C'est ce que j'avais dit. Alors nabakisaki soki naza na tort, motu moko akenda aloba publiquement que non, il faut kosenga visa na mwa bamobulu wana. C'est tout, c'est tout. Wana eza te kozala na problème na orchestre Maison Mère, non. Eza te kozala na, non, rien du tout. Et puis eza te sikoyo na batitre botia Koffi parle de boye de boye. Nalobi kaka na réponse oyo mpona aloba likambo motu te awa, naexplike kaka na réponse otuni ngai. Voilà, Koffi Olomide. Donc troisième question ezali par rapport ya dossier ya Nati Lokole. Nayebi te dossier ekomi na niveau nini, po olobaki fo olandela makambo wana, mais nautaki kotala émission ya Nati Lokole, alobaki aza prêt po akende kosamba. Na yo olobaki, nayebi te. Non, namonaki en fin de compte ça sert à rien, eza yango grave te. Non, Ken aza petit na ye, mais totuna baquestion eza bongo. Kasi yo olanda moto ao répondre. Ken, nga na olanda Ken te, azaka bongo. Namona mpe invité ngo na baanalyse na ye te. Alobaka alobaka to Ken so olandi ye, odimi na libulu. Donc finalement navandaki, natali bon, nayoki mpe mwa bato mwa namona eza nango mpena importance te, toleka kaka na. Mais aza prêt. Ok, azala na ye prêt. Merci, merci vraiment. Voilà. Bonsoir, Boss Mboka. Thierry. Ouais. Je suis très content d'avoir accepté que je puisse participer dans cette petite conférence de presse. À bâton rompu, il y a 3 ans, parce que ma question c'est Tunami, pendant ça la redondance, il y a 3 ans, dans question, toi qui qu'est-ce que ça te fait d'être Koffi Olomide pour avoir presque fait grandir de petites stars qui aujourd'hui font parler d'elles-mêmes? Parce que outolo bango tant mosusu otenir compte nango te, olobi à part bana babengaki yo, eza na bango te. C'est pour dire quoi? C'est pour dire que artiste Koffi Olomide. Non mais lelo nazwi bamessage ya champion. Voilà. Nazwi ya Mboshi, nazwi bamessage ya Fofo le collégien, nazwi ya Doa Congo, nazwi bamessage ya Kobana Kisasa, naloba. Ça, c'est très bien. Je peux pas avoir dit ça. Très bien, très bien. En fait, c'est pour citer, dire que olu toloba mpe lisusu ke oyo ekomelaka kaka Koffi, comme on dit en français, na un adage que ce qui me tue pas me rend fort. Donc dis-toi que. Oza vraiment légende et que makambo nyonso okutani nango na vie, il a fallu ekomela yo mpo o acquiert sagesse okomi nango lelo. Est ce que boyebike nabeta bino mwa lisolo moko ya procès? Voilà. Okolandanga mwa moke. Mwa moke. Madame, merci. Babengi bafille wana moko moko. Kofi aviola yo, Kofi aviola nga, aviola ba combien de fois? Ba 4 à 5 fois par semaine. Ah bon, avilaka wapi? Le mosu avila ngai, babenga hotel moko boye, bamemi ngai mosusu na studio, tout ça. Deuxième danseuse, ndenge moko, 4 à 5 fois par semaine. Bango nyonso tuka, c'est-à-dire c'était réponse moko concertée et répétée, le moins qu'on puisse dire. Sikoyo babengi nga, juge atuni nga: oki nde bafille oyo balobi, olobi nini? Abi: madame, nasouhaitaki otuna nanu bango nani asi ayebisa na motu abeta lisolo nde naza bato viole nga. Moko te ayebisa motu moko te, même pas bango 4 baza kovanda na pièce moko, bango 4 bazalaka tout le temps ensemble, balambaka ensemble. S'il vous plaît, bolanda nanu makambo moko. Topusa. Rangez-les. Je t'en prie. Bon. C'est bon. Donc, bango tout balobi Kofi asalaka biso mabe 4 fois, 5 fois par semaine na moko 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 moko. Mais curieusement, moko te abetela lisolo epa moninga. Natuni su question: bon, nani asa mona ke ele mosusu Kofi azokende na master na yeki, basali ye bobani? Oyo asa mona, moko mpe te amona. Bozo comprendre nga bien? C'est-à-dire bato bavandaka ensemble, bazali kolem studio moko boye, bavandaka ensemble, moko te abetela moninga ke talanga bauti osala nga boye, alobi na rien. Merci madame, yo oza mwasi, juge yango aki mwasi. Oyoki nde bafille balobi, c'est-à-dire balobi na yo ke na semaine moko nga bana kosala mu viole bango 4 fois 4 fois, voire 5 fois 4 fois, c'est-à-dire entre 16 et 20 fois na semaine moko. Un homme marié aza mpe na baconseil, nakende mpe poto, nasala bastudio babongo boyokana na baboro ezanga na bamoment nde nasala yango, letoke na batourne, mais nazwaka temps 20 fois par semaine mpo nasala makambo wana. Leo nasisi te, 20 fois par semaine ngai na mwa. Sikoyo madame, so na bino calculer mpena bien, ça veut dire que na mois moko, mois ezala 4 semaines, nga nasalaka mu 16 fois 4, 64 fois. Namoni mpena juge mpena aningisi motu nawani eloko mpe elongi nga na likambo eza eloko wana. C'est-à-dire botala bino moko niveau ya motema mabe, niveau ya, c'est-à-dire bato moko balobaki na bango, so batuni oloba, pensant que le mosusu balinga batuna bango wana baza te, yo loba, babombi moko ndenge ezalaka na baje moko ezalaka na batv, or bazalaki na bango tout. Et puis comment vous pouvez expliquer que bolalaka pièce moko, bopartageaka tout, moko te ayebisa moninga ke nga basali nga boye, nga je viens de connaître ceci? Bakangaka biso na mboka moko pembe na Lyon, epai Fabregas atobeta. Mpona nini? Parce que producteur fala abetisa biso, asombaki babillet ya mayuya, je pense peut-être na fausse carte to na bafaux chèque. Tozalaki na kati ya train, tozokenda mpongo, alingaka train mingi, tomona kaka kangami na neti na kati ya zamba, na gare te, kangami na place moko boye, tomona bapolisi ebele bazoya mbangu, baye bakoti na train mingi, na wagon oyo biso tozalaki. Mbala moko bango na bango wana bakiti biso, bakraka na biso na badanseuse wana sere, balebu bali. Bachokoro, donc c'est-à-dire biso te, Chokoro na biso te, Chokoro, je sais plus. Bon, bref, bakangi mpenza biso tout, bachampion du capella, bachanteur tout, bino boyebi. Bakangi biso, bake na biso na bambala mpo toke na poste, batie biso na garde à vue. Bana mibali batie lokwa mwa eloko moko boye neti awa, batie biso tout, tovandi vandi, bagarçon. Bafille batie bango na place mosusu, place peut-être batiaka bafille bango mpe bana système kaka na biso, bafille ya part, bagarçon part. Bref, sikoyo babandi kointerroger bato ti na suka. Nga tuni: "Au juste bokangi biso nini?" "Non, babillet na bino eza babillet moko mafieux, osombi yango na ndenge ya illicite." Nani? Biso bato tosomba babillet te, bato basomba babillet, baproducteur bapesaka biso mpo tokenda. Donc nalobi babia bon, bo boloba ete kala mpo ngai na ngai baproblème na ngai nayeba, naloba mpo nani, mpo botunaki te. Producteur ye numéro na yango, bobenga producteur, andima ya mpe asamba. Babimisa biso, bazonga. Sikoyo batuna bafille wana: "Motu soi disant asala bino mabe aza na garde à vue na bapolicier, moyen bouger eza te, mwa cachot ya monene kua. Bino sikoyo boza na police, baboka police, mais lelo liboso bosala ezali motu akangelaka biso, asalaka biso boye, eza bongo te." Bango baloba rien, bango baloba rien. Batuna bango, badéfendre kaka orchestre: "Non, biso toza honnête, tobetaka, tokendaka boye na boye, boye na boye." Donc makambo nyonso tu yango oyo ozana nini. Thierry Landa alobi effectivement makambo nga namoni na vie nanga, nayebi te na Congo oyo na bana bosi bosali ba évaluation, soki artiste moko ya Congo asa connaître même la moitié makambo nga na vivre. Nga aza le seul artiste oyo bamisie bakimai na Afrique, c'est-à-dire orchestre mpenza mobimba toya na Tanzanie, bakima bafuti efonde mpe orchestre, bato bakima, bato normalement na Poto, na baÉtats-Unis. Nga bakimanga na Afrika, totikalaka soki 5 6 7, toluki kaka na minute oyo bato bayobeta mbonda, moto ayobeta boye, tobeta mpe na stade plein, eleka mpe. Moi, Kofi Olomide, nga le seul artiste nasali mwa featuring na nga solo na Ninio. Tomona kaka bato oyo bapirate yango, ebima kaka bongo bongo, baexpert na makambo internet. Bango ti lelo toyebaka te soki na bonga na koko mo boye asila na nini te. Tuna nini fo wela pirate nzembo nanga, nasila nanga keni piana. Nayebi te so nakoko. Kaka ngai, kaka ngai, kaka ngai, kaka natie mwa arena na ngai ntina niveau tomonana, bino to bomona mpona nika nga. Nakoki koshite. Dossier nini? Dossier wana monene otozala yango, bato bazalaki na sese te. Natuna bino libandeli, d'après bino baaccusatrice na nga, bango moko mutu bakóma ntina Versailles wana, bango moko mutu bafuta bagrand avocat, bayebaki na deux avocat minene oyo nga nayebi. D'après bino kaka bango moko kua po avocat na France ofuta ye 5000 euros te, ofuta ye ba 7000 euros te, ba 15 20 000 euros. Je vous dis pas bafacture nga na futi, je vous dis pas. Voilà, eloko na ngai naloba ezalaki yango wana, olobi yango mpe yo moko. En fait, lelo il faut oyeba koza légende. Alors so otali même ba Michael Jackson, baparcours na bango, pour ne pas dire bacursus na bango, pour être grand il faut passer dans de telles situations. Kofi Olomide, question suka: est ce qu'on reconnaîtraka Nzambe azali? Pardon, nasolisi. S'il vous plaît. Ouais. Bajournaliste bozolanda bien makambo ye azoloba. Alobi nini? Pour être grand nini? Il faut passer dans des situations un peu compliquées et difficiles, mais à la fin ozala molongi. Nalingi natuna question ya suka. Oui. Parce que ntango baye ko verdict ye kokwea, ngai naza parmi bato ya liboso nake na réseau sociaux, namoni yo obandi oyemba nzembo ya Nzambe. Ça m'avait beaucoup motivé. Na bande makambo nanga diebo banda kala. Te, diebo, mais wana sikoyo omoni ke moto aoyemba yango vraiment na émotion, na sentiment. Kofi Olomide. Et puis na fabrikaki yango kaka l'air wana. Omobetisa kutu maboko yo. Ya tenge na préparaki no rien. Voilà, c'est pour dire que otiaka Nzambe na vie na yo na niveau nini? Merci. Ata yo moto ayemba nzembo na Congo, le seul petit frère ya Jésus. Moto asala nzembo Dieu voit tout sans azala frère en Christ. Bato mi bandimaka. Moto asala nzembo apôtre ya bolingo, moto baapôtre balaka 12, ye amisali 13e apôtre. Ata yo moko Bobeti, namonaka sikoyo Bobeti TV. Donc so tuna na position ya Nzambe, nga nyonso nazali, nyonso naza nango, eza baVuitton oyo, banini banini, si Nzambe. Soki Nzambe te, nga mpenza moyen te. Oza mboka mona bombai na bakeni piana, Nzambe aza contre yo, mais ozala te. Na l'autre là. Bonsoir, Monsieur Koffi Olomide. Bonsoir. Je suis là. Ah, ok. Gloria Kenge, Congo France Télévision. Oh là. Monsieur Koffi Olomide. Oui. Okoki koexpliquer nga bolingo oyo olakisi na bandeko na biso baza na Est? Parce que toza na bapasteur, toza na bamusicien chrétienne, ata moko te asali kopenser na bandeko na biso baza na Est, kolongwa awa kokende kuna kosangana na bango. Ata pasteur moko te atikali jamais kosala campagne moko alongwa makolone awa akita ti kuna. Okoki moyen koexpliquer biso bolingo osalaki na idée wana eutaki yo wapi? Bon, nga asalaka eloko te en fonction ya bapasteur ya lelo ya Congo, parce que problème au Congo eza nango lelo na banda ya monene ya lokuta oyo ekoti à travers bafaux pasteur, bafausse église oyo ekomi na Congo. Nauti na Rwanda, bolingo tunanga makambo Rwanda te. Eputanaka bande na Rwanda baza na 27 église, Rwanda mobimba 27. C'est-à-dire po koma église oyo nga pasteur ke boye, il faut ozala na diplôme ya théologie, il faut ozala bacritère nyonso tout oyo mpenza eza réuni. Biso awa ya kaka moto alamuki, Nzambe abimelaki na butu, atindi epa Kofi mpo abemela Kofi message. Bango kaka balotaka Nzambe, biso tolotaka Nzambe te. Po bato tout lelo bayebi ke toza na problème mokuse, baza ko endormir population na mama lokuta. Et puis na Kongo kama bapasteur bakomi bachroniqueur ya bamusike yaka, c'est-à-dire orchestre mpe etikala combien? Peut-être ba 15 20 eyaka so mpe ebele te. Orchestre pende okei, orchestre représentatif, donc bakomi na bango bato kaka bana. Et puis oyo apinaki pasteur boye aza moto orchestre boye, du jamais vu, du jamais vu na musique dite chrétienne. Bango basala bacommentaire te, mais bacommande. Donc elingi kolobaka so bakóma te, parce que makambo balobaka eza oyo ezalaka na kati na bango te, je pense. Mais nayebi ke lokola nga nakomi ecréer bavocation, tomona bato mosusu olakenda ngai nakokenda neti mwa mboka mwa pembeni banini, oyebi kaka, nayebi ke babulu ezobetama, bana bazoétudier, baoleka nzela nini. Donc nga nake mpona bolingo ya bandeko na nga, bolingo moko sincère. Je te dis que bato toyaki na bango mingi baboyaki kokenda. Et puis faut mona avion wana, il faut omona avion wana tokende nango, c'est-à-dire moto gizi kutu ekomaka. Mais kolo akumisama, parce ayebaki no misu mwana na nga mipesi ya bondeko ya bandeko na ye, ça vaut la peine. Donc je suis fier de moi et naoyebisa bandeko na nga Congo, Congo esuki na Kinshasa te, na baboite bashetemba. Congo mpe Beni mpe yaka Congo e tokobosana bandeko epai abomaki Mamadou Ndala. Merci beaucoup. Voilà. Bonsoir Koffi Olomide. Bonsoir. Chef TV Congo France, Mouna l'artiste. Ouais, Koffi Olomide, nanga tuna question moko eutaki kocirculer awa na baréseaux sociaux. Koffi Olomide aza grand na monde. Amisi mpe bana oyo baza grand na monde, bamusicien oyo bayebani, Koffi Olomide mpe na monde aza grand. Mais tomonaki Koffi Olomide, balobaka Koffi Olomide, bamusicien soki bapusa pembeni mosusu, balobaka Koffi Olomide asibendaka bango gaz, asilisaka bango. Mais yanga tuna question Koffi Olomide, est ce que Koffi Olomide asengaka featuring na Maître Gims to bozalaka na projet bobeta featuring na Maître Gims? Tokutana nano, namona Maître Gims boye, ye mpe namonanga te. Po tomona papa bamutu asalaka émission baka Kofi. Yo tungi ya question, yoka réponse nanga te. Ngai nano namona Maître Gims boye te, ye mpe nano namonanga boye te. Jour moko bazalaki na Samuel Eto etinanga quelque part, Samuel Eto abengi to baloso wana, oza na pasi mwana na yo Gims apasanga, tosolola directement. À partir ya wana tochange mwa bamessage na WhatsApp ndenge ezalaka, et puis plus rien. Soki botuni nga lelo, rêve na ngai oyo moto oyo nakolinga nasali featuring, Gims, parce que nazalaka fier aza lelo na France na rang oyo bino nyonso to boyebi, epayembaka formidablement. Nga azalaki fanatique ya Johnny Hallyday na Michael Jackson. Donc voilà, mais na tokutana te, ye na namonaka te, nga mpe na namona ye boye te. Donc voilà. Deuxième question. Voilà. Natuna, tolali, tolamu, tomoni video ya Bercy Mwana epa Koffi Olomide. Akoti epa Koffi Olomide to aye na label ya Koffi Olomide? Te, aye. Nasengaki mpa, ngam nasengaki mpa kota, ye mpe aye, andimi, asengi car na ndako. Bazolukili, bozwi déjà, bazwi déjà, asengi mwa car na mwa ndako na ye. Donc mbongo ezali, mais car nde ezomonana te. Eti moko bien bon na fana eti wana aza l'un des meilleurs chanteurs ya mboka oyo. Bon, ayebi note, ayebi mpenza koyemba. Donc bato bazwaka ye avant bayebi pourquoi bazwa. Natuni ye soko ndenge nini ono vieux, ça fait soki 2 ans combien akoma carrière en solo epa Adeyoka Songo. Asabina bondo moto akoloba nanga te, kozwi misa moto vieux nde nabona misa motu te, asala makambo nanga libanga yo nzembo na. Bon, pour une fois aloba teke non, ye azwaka bamisa bato ya mombaya na analyse. En tout cas, merci. Je t'en prie. Koffi Olomide. Déjà, na tourné d'un ebandeli, mais. Et puis, naza remarque moko, na remarque mo eloko moko, biso mpe tokosa mpe mo baremarque no. Pourquoi pas? Mpe baneza te, naza en solo nga moko. Na remarque ke journaliste oyo, so otali, asololaka na bato tel, bamusicien kaka tel, alobaka makambo orchestre tel. Neti yo, ondiri oloba yo ezalaka orchestre ndi namonaka. Donc te na ndenge mabe te, mais nga nalingi nasenga na bino en tant que Congolais, nalonga na Koffi Olomide, journalisme elaka bongo te. Journalisme elaka mpenza bapuisaka, balukaka bainformation na banzela nyonso. Nakosi ya biso ekoma mpenza ozosentir mpenza ke non, oyo kaka sadi soki abimi, oyebaka makambo mabe ya oyo, mabe ya oyo. Na ndenge ya mabe te, bandeko na ngai mingi boza na age ya bana na ngai, c'est pas comme ça basala mosala wana. Bolinga mpe tozala, tokóma na Bakayumbi Beya, Balukunku Sampa sika, Balukezo nyonso ya sika, parce que ndenge bosala wana, musique eza nango bitumba te. Musique eza moto osali nzembo na yo, bato basepeli to basepeli te. Nde bosala na vraiment, je sais pas Ken Piana, peut-être yo bato bayebi ke olingaka boye, olingaka boye te, olinga te, eza te. Tosamba, nazolobela kaka yo nde soki obongisa, obongisi, soki econtinue, kaka continue. Il faut journaliste azala wana mpona bato nyonso. Aisha Koko boye, natalaka ye, asalaka mpe mwa mingimingi mpenza te, asalaka na pere moko, olobaka pere moko boye, oza pere wana wapi ya bino? Mwana mwasi wana ake epai ya Mpinto, suite wana yo moko pere wana atala borolo ba 30 fois. Yo ibala na pere wana wapi? Bref. Après, merci pour la remarque, mais, merci pour la remarque, mais c'est comme si obosani elongi moke Koffi Olomide nake tout droit obi. Napilengaka site lokola na bosi Valdi Tambwe. Elongi na bosani kasi. Peut-être olobi ke tosala mosala ngo non aligné te, toza na parti pris, c'était juste ça. Yo oza nango te? Rien. Nzambe akumisa. Merci Koffi Olomide. Koffi Olomide, oza na mposa ya journalisme vraiment. Question oyo nalinga tuna, c'est une préoccupation oyo tergiversa bato ebele na kati ya communauté. Koffi Olomide, na kotala oyo boye, moto ya mayele, un homme très cultivé, neti nga nazwako vraiment idole. Koffi Olomide, koleka na télévision, koignore ntango mosusu maye oyo elekanaka na Est, au moment où tokosala analyse moko rétrospective, tokutana na ntina bainternet, barapport ya mapping ezali oyo wapi ezaka élaboré na Nations Unies, na bacommunauté internationale, en collaboration na gouvernement na biso. Koffi Olomide, nayebi te, kotala nyonso wana na maye oyo oyo oloba na télévision, n'est-ce pas ignorance? Na comprendre mpena question bien te, mais bon. Merci na bandela. Soki obandaka bosasela ye, na comprendre kaka. Te, nazala bref. Ya mpona bref. Na reformule na ndenge mosusu. Voilà. Merci pour la compréhension. Koffi Olomide, koleka na télévision, koignore maye oyo esalamaka na Est. Na ignoraki nini? Tomonaka émission monaka face ya bandeko na so Prince Bakali, ndenge bato bakufaka na Est ya mboka na biso, au moment où. Baécriture ezali, bandeko na biso ONU basalelaka biso, babenga rapport mapping. Bakomaka mai nyonso elekaka kuna, bafosse commune, machin. So Kofi Olomide, ndenge abengaki yo cultivé, tu es intelligent, okuta na chance ya kobwaka mwa lisu na barapport wana te, atake moto ya mayele te, ezalaka par ignorance. Mais aucune œuvre humaine n'est parfaite. Par rapport à mpe kozala mpe na erreur, nabi teke eza na baerreur, nabi ekoki mpe kozala na baerreur. Nga aza genre te oyo navalaka kaka makambo nyonso kaka bongo, non. Ça, c'est mon côté, ndenge olobi, intellectuel. Bon, omoni, kocompter 1 ti na 20 000 eza mpasi. So na ti wana, compte 1 ti na ta 6 000, okokoka te. Na bacharge toza. Siko po compter 1 ti na 5 millions, nayebi te soki osandeni. Est-ce ozolandanga bien? Très bien. Par contre, natikala koloba te ke no, bato bakufaka te, non. Mais ntango bazoloba bato bakufi 8 millions to 10 millions, c'est-à-dire balobi te que 9 millions 887 240. Nayebi te so ozokolandanga bien. Très bien. Mais comme par hasard, leka bakomi na 8 millions, bastoppe kokufa. C'est ça, moi je mets juste ça. Et puis bon, d'ailleurs, nauti na Beni, nayebi te soki Beni, par exemple, nazuka exemple ya Beni, mpo Beni ndenge oyo nga nayebi lelo eza Beni, nandimi te so bato bazalaka kuna 1 million. So bazalaki ata 1 million, nao bakufa bato namonaki. Mais ka comprendre nga quoi, c'est-à-dire ndenge nini moto wana alobela soki bato bakufi 8 millions, parce que omoni ba neti makambo neti akofi, ntango nayoka wana baradio mosusu ya mindele, batv ya mindele nde balobelaka yango. So oremarquer malamu, akofi ezalaka moke. Soki oremarquer bien, neti sikoyo omona titre nango: "Kofi condamné à 2 ans pour séquestration." Babosani avec sursis wana. Bango baza baexpert, basala yango na nko, basala yango parce que problème na bango, bazalaki kozela, baki déjà prêt ka baannoncer Kofi incarcéré comme John yango nani, R. Kelly. Mona bando otiaka na R. Kelly, elengi na bango ezalaki kaka yango wana. Bazela po mindele wana, ngai nayebisa bino, noir oyo abongaka, oyo aresisaka, balingaki na moto ya moko te. Note likambo nalobi na yo lelo. Omoni, lelo ekweli Kofi, mais la roue tourne. Mpona na français ndenge balongo na lingala te, la roue tourne. Mindele wana, na répété, c'est-à-dire banoir oyo bazalaka, tala bato ba Tiger Woods nde basisi ye, oh, alcoolique, c'est-à-dire makambo kaka négatif ezolandana kaka ti na baÉtats-Unis kuna, makambo nini eblakaka te. Omoni donc makambo na bango, nga nazwa yango na mwa kebakeba. Balingi mingi kolakisaka soki otali neti baradio avec, je respecte kwa ba RFI, basango ebebe emato kaka ke ya mabe. So basali nzela sika na bamboka na biso, balobaka te. So bati ville moko, quartier, village moko mwinda, balobaka te, kaka ke non, moto wana azalaki opposant, bakangi ye, mwasi na ye boye, kaka bamakambo bongo. À partir ya sikoyo, bosalaka attention. C'est-à-dire balingaka mona biso net, kopesa biso image lokola mwa basauvage moko boye, bato moko boye. Donc tobulaka te. Nga na contre yango, nasepela nango te. Donc soki bolinga bonote likambo, bobanda vérifier, boremarquer banani wana ya nani, ya neti France 24, namona baartiste ebele barogaroga balekaka kuna. Nga nano bainvitanga te. Nano nga Kofi Olomide bainvitanga na France 24 te, nano naleka kuna te. Okoki comprendre yango. Nasi namona bamusicien mosusu bayaki mpe mosusu ya musicien na nga. Mboka moko tokokota na avion, okenda epai nini sans test Covid? Et test Covid yango eza toujours payant, autour de 50 60 dollars. Na Nigeria nde eza 100 105 dollars, le plus cher kuna. Mais soki okomi na aéroport ya Kinshasa, basala mwa couloir moko boye mpo babloquer yo, il faut futa susu 45 dollars mpo basala yo test Covid. Nga sikoyo natuna bango chaque fois: mais soki sikoyo bazwi ngai na corona, nazongi epa nauti mpe na kami na mboka na nga. Et puis omona wapi mokili mobimba, toke baethiopie, partout, toyaka na corona ya Congo awa, tolakisi yango leki soki owuti epai partout, aye soki oyekaka awa, il faut osala deux. C'est-à-dire loi wana eza ya ndenge ndenge. Nga nayebi te soki mpenza mikonzi ya mboka bango baza mpenza courant nango, parce que chaque fois ebimisaka mobulu, ezalaka mobulu. Voilà makambo mboka na biso. Et puis. Puis ekomi sikoyo so oye na immigration, nani ya voyageur, batunaka bato ovanda wapi, hotel, adresse nini. Mais awa ekomi il faut pesa numéro na yo ya téléphone privé. Ye toso bozolanda nga, c'est-à-dire hele wana neti Cindy Le Cœur bo apesa bango numéro na yo, apesa bango numéro na yo. Merci. Loka yo lobi na loi nini wana? C'est-à-dire okoloba te koza na téléphone te, donc il faut kaka ozala na téléphone bobele. Mboka na biso, natambola na mokili banda age soki ya mingi, namema bato ya États-Unis, nakuta bato ndenge na ndenge. Nano nakende pa moko te batuna moto musicien nanga numéro na ya téléphone. Oseka nini nini? Badanseuse wana tokisa numéro na bino, et puis bakainsista mingi na ya bana basi. Sikoyo na bino bango bopesa bango numéro na nga quadre oyo. Mais yo voyage mikolo te, batuni yo te. Mais sikoyo bato tokimaka yango te, botaka botaka kaka. Nalobi boye, babiloko na oloba to oseka, mais nga na surtout mpena autorité ya mboka atala nano yango deuxième fois. Mpo nango eza normal te, numéro privé ya motu il faut apesa yango mpona batunaka nde adresse mpo okomela. Merci na bino, namoni bolembi te, bosalinga mpenza plaisir boye. Merci beaucoup. Voilà. Na bo batitre extraordinaire oyo Koffi alobi makambo nga na boyi motu te, nabeta motu te. Martin Michel. Yo na mwa 2 3 4 yuma aza na presse. Prêtre, oza prêtre. Obide, ndenge moke tozo remplacer boloba. Na ndenge mabe te, mine de rien mwana oyo akoma azokenda mpenza mpe, donc akosala makambo mosusu Zakari mpe asalaki. Nga nayebisi, mais nga nde elongolanga na ba nde na chantier. Voilà. Et puis nasema na banzembo na ebele. Ningaka fulu mpo moswahili mingi yango mawa. Ayolobi. Ça va. Bon, merci vraiment, merci beaucoup, beaucoup, beaucoup. Botambola Jésus. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. Congofrance.com.